Na ntina ya bosepeli 71e anniversaire ya mbotama ya tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani, Masolo Kimbangu TV efongoli tranche d'animation Tosepelisa Molimo Mosantu. Sala video ya 1 minute na telefone na yo, tombela mbotama elamu na tata mokonzi ya bule mpe tindela biso na numero WhatsApp plus 33 6 68 08 41 28 to mpe na 243 972 286 423. Bonne fête à tous. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, SKK. Joyeux anniversaire, mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, nyuma kololo, mbotama elamu. Joyeux anniversaire à papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Mwanda Ludi Tata Mwanda Velela euh, na mokolo ya lelo esengami na biso ba kimbanguiste nyonso tozala na esengo makasi parce que eza jour oyo ya elonga mpona biso eza ba evenement mibale esalemaki kufa ya papa Simon Kimbangu et puis Mbotama ya papa Simon Kimbangu Kiangani eza esengo makasi. Joyeuse fête à tous les kimbanguistes du monde entier. Merci beaucoup de la part de papa Rencia. Merci. Bonjour ya nga bandeko nyonso ya famille kimbangiste ya monde entier ezali wa ngai wa bino papa Yannick Nzanzu ya GTK na souhaite ba joyeux euh, anniversaire na ngai epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani et na tout le fidèle kimbangiste ya monde entier. Papa Simon alobi lelo ezali Noël te mais ezali bonne année donc euh, tobandi molulu ya sika mvula ya sika makambo nyonso ya sika merci beaucoup. Kimbangu, Kimbangu, longisanga pasi na ngai moyindo ekosila mokolo nini Nzambe na nga. Nakende lisusu wapi yo nde lobiko na nga Nzambe na nga Papa oye papa oye mbotama elamu mbotama elamu ngai mama Muliso Amina na souhaite yo na souhaite yo na souhaite bino bonne fête bonne fête bonne fête papa bonne fête mbotama elamu. Ngai papa Mpiangu Ndomba Sepetillon Pona double evenement ya lobi le 12 octobre, video na ngai yango oyo pona kosepelisa Tata Molimo Mosantu. Bon, merci. Comment on a papa Larson Yuma, kimbanguiste de naissance, de père et de mère. Naza mundimi ya paroisse ya Bongolo, commune de Kalamu. Naza flûtiste kuna na fliki. Après naza membre ya presse na Bongolo, puis naza photographe na presse qui direction nationale. Alors na occasion pasi moki kiangani mon chef spirituel natombeli ye ba meilleurs vœux ye moko na famille mobimba. na lingomba na oyo azokamba na nga mondimi na ya suka mpo nazala mondimi na ya suka ezalaka nga. Donc mes meilleurs vœux à mon chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe kati na bato. Yango wana wa bino ndeko Larson Yuma, un bon tonton. Bon anniversaire, RM. Bon anniversaire, bon anniversaire, bon anniversaire na yemei. Papa Simon Kimbangu Kiangani, mokonzi ya bule, Nzambe kati na bato, les patrons de la 4e génération. Une fois de plus, bon anniversaire Papa Simon Kimbangu Kiangani. Kumama na libela libela papa, pamba te obongi na lokumu pe okoki na lokumu. Kumama na libela libela na kombo ya tata, ya mwana pe ya molimo mosantu. Na kombo ya tata, mwana, tata Nzambe molimo mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, yo nde Nzambe molimo mosantu. Papa, biso bana Italie toyebi yo, totombeli yo mokolo ya lelo. Papa, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire à Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe molimo santu, Nyuma Kololo. Babi mokolo ya lelo toza na esengo makasi parce que eza double événement, kufa ya Papa Simon Kimbangu mpe mbotama ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. En tout cas, esengami na bakimbangiste nyonso toza na esengo makasi parce que ezali jour ya elonga mpona biso. Merci beaucoup, bonne fête à tout le monde. Merci. Joyeux anniversaire Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe molimo santu, Nzambe kati na bato. Mbotama elamu Nzambe na biso. Nowele. Papa oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye. Nowele. Joyeux Noël. Mbotama malamu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Mbotama elamu papa, totombeli yo. Mbotama elamu akatala te kiuke. Tala lokumu. Papa oye. Papa, mbotama elamu. 1951 ezalaka facile te. Joyeux anniversaire na Nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani abotameli biso lelo le 12 octobre. Esengo mitema. Woo! Alangi mokili, ah. Woo! Papa oye. Alangi mokili, ah. Woo! Papa oye. Kimbangu Kiangani, tata mokonzi ya bule, mbotama ya papa na biso, mbotama elamu moko na lelo ya le 12 octobre 2022. Ya solo esengo makasi na mokili mobimba. Na ntango ya kala ezalaka facile te, ezalaki facile te na ntango ya kala. Donc 1951, le 12 octobre 1951, le 12 octobre 2022, Noël. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Simon. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu, Dieu le Saint-Esprit. Bonne fête, bonne fête, bonne fête à tous les enfants de Papa SKK. Bonne fête à tout le fidèle kimbangiste. Bonne fête, vivez le 12 octobre. Hein? 12 octobre, yeah, la récarnation. Double événement, double événement. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Joyeux anniversaire papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso ba soda na yo na mboka ya Angola na frontière ya Lufu to tombeli yo joyeux anniversaire papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe wa biso partout bisika bana oyo bazali na ngonga oyo papa libondeli na okotia mboka ya Nkamba Luselem kobosana biso te joyeux anniversaire papa Simon Kimbangu Kiangani na nzoto ya papa Diangenda na 70 ans papa olobaka pe osalaka na 71e na yo papa kanisela biso bana na yo joyeux anniversaire Tata Kimbangu salisa biso tosepela tata tonyokwami bonne fête bonne fête joyeux anniversaire papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe wa bakonzi nzambe mokonzi wa bule Lelo ezali mbotama pe kufa na mokolo yango ezalaki pasi ya lelo ekomi na biso esengo bonjour bonjour Wele aleluya toza na nkembo olikolo ya ya mokili tozalaki koluka lelo eye Nzambe ayoki kolela na biso yango atindeli biso ye o mitema tika baso toyamba ye ouais joyeux anniversaire nzambe wa banzambe papa simon kimbonkianga Baya lingomba oyo te barata. Kesekela ya me mutima kadi ya mwene nzambe ame yani ukukebanga ukuye mwini Aleluya kimbangu kiangani sanisina kadi yani nzambi wazi nzambi dikaya yangalala kwami kadi mwenye nzambi ame yani ukukebanga ifumwa mwename Joyeux anniversaire à Koko Nzambe. Hein? Mokonzi ya mokili bomoni likolo nde eyinda boye ye moto alingi eyinda longue vie ah ça n'a pas de sens po vie eza ya ye vie eza ya ye nyonso eza ya ye kufa mpe mbotama mambo ya minene eza lelo tala likolo depuis mbula ebanda lelo kalembeti je t'aime beaucoup mon papa ntango nalobaka koko nzambe skk eya na eloko moko ebombama kuna na se bambotama elamu na yo papa nzembo wana elamu mbotama elamu papa mfumu alongo Totombeli yo boyei malamu na mboka ya bato ya masumu. Toyebi te boyei na yo ekopetola biso mpo tokoma solo bana bolingo, mibeko mpe misala. Tika ete bobotami na yo epetola biso pamba ete tobengama lisusu bana ba Nzambe. Kimia na yo tosengi ewumela katikati na biso. Tika ete mbotama oyo yo biso mpe tobotama mbotama ya sika pamba ete tokobengama solo bana ba Nzambe. Joyeux anniversaire papa Mfumu Alongo, joyeux anniversaire. Tika ete nkembo na yo mpe bowumeli na yo ezala katikati na biso botosi. Kimia na yo tosengi ewumela katikati na biso. Joyeux anniversaire papa Mfumu Alongo, papa Simoki Monkiangani oye. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa Simon Kimbangu Kiangani. Na nkombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu tozongisi merci mingi na ye mei papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge abombi biso banda mois de janvier ti lelo tokomi le 12 octobre 2022 oyo tozofete 71e anniversaire na ye na kati ya mboka Kinshasa. Tozofete ba joyeux anniversaire na mokonzi na biso na nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Bonne fête à Tata tous. molimo mosantu meilleur ve nzambe molimo mosantu tosepeli na boyei na yo toza na eliki ete boyei na yo na 2022 biloko makambo malamu oyo ekokotisa biso na mobu ya sika oyo tokobanda na janvier 2023 merci mingi e napesi bonne fête na communauté kimbanguiste nyonso merci. Liwa na ngai Kimbangu na mboka Shaba elakisaki ete Nzambe akufaka te. Nabotamaki lisusu na mboka Nkamba na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Nabotamaki lisusu na mboka Nkamba na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Basali nanga Kimbangu bamonaki pasi banyokwamaki likolo na ngai Simon Kimbangu batikaki mabota na bango na pasi mpona kobundela likambo oyo ya Afrika. Basali nanga Kimbangu bamonaki pasi banyokwamaki likolo na ngai Simon Kimbangu batikaki mabota na bango na pasi mpona kobundela likambo oyo ya Afrika. Afrika ye, Afrika ye, ozali koyeba te ntina ngai Kimbangu nayelaki na mokili. Mawa na yo, mawa na yo, lokoso lido ndimaka Nzambe soki otiki mokili oyo. Mawa na yo, mawa na yo, lokoso lido ndimaka Nzambe soki otiki mokili oyo. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu. Happy, happy birthday. Na ntina ya bosepeli 71e anniversaire ya mbotama ya tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani, Masolo Kimbangu TV efongoli tranche d'animation tosepelisa molimo mosantu. Sala video ya 1 minute na telefone na yo, tombela mbotama elamu na tata mokonzi ya bule, etindela biso na numero WhatsApp plus 33 6 68 08 41 28 to mpe na 243 972 286 723. Bonne fête à tous.